MIRMA BAEMBE. MIRMA BAEMBE. On a coordonné FBM Kim TV. Président Delta Force, Azaki na star na ngamo na groupe na yo. Azaki pantalon minene boya ble bo. Aboara ngunda na Angola. Ake na Angola. Aboara ngunda. Asala bo po na ndo linge makasi. Azaki kanda Delta Force de bo tse ngunda na Angola. President. Baswana ka bagenda production mo bakabula mbongo bien. Na Lindala pas acteur non. C'est mec qui a Lindala là Lindala a zaki acteur non. Acteur ya Delta Force mais c'est mec qui a na sepela na ngonde te. Mais ba clôture na. Sepela non ngoba bongsi lufu. Bazongi. Bana. Il y a un peu de temps.
Batanjo to miki. Ah, okay. Mona se loyo. Siko yo pe ba jaka ba sino ninga iza batanjo to minene. Po na mona de amo sanda kwa zanjo to minene. Nekas. Aza awa. Mobile nanga o azaki mulai. Azaki muke maya de ayaka mo munene deja. Ayaka munene. Yo ana kana na comprendre kana na oza na ngo. Zela soto longwe le libanda kamera to koswana na yo to koso de bi kana no place elali mena otanga mutango te yo za na kokanda mafios mo mbala za kana na makasi na oye bade na salieni ndongo olobike Serge ayi ko le pana e oh Serge ye boko buta Serge ye boko buta Non, solo ben y a ti make-up na fait. Na mona ke na video. Ate 32 couches. Ya fait ta renat. Ba bitanga tuti ka ifoku na ndenga bimaki. Talaka ilamba noir resume make-up. Eh, ya solo. Ba te bilamba vert. OK. Malo so système a maika. Congo la biso. Mayo e kita tembu le se stili me ba e kita de. Non ça non condamné. OK na pe mo. Na ka go kai pa carré. On t'allait vaseline. Vase. Eh là ils sont makambu. Eh. Makambu na e biso. Makambu na e biso. Oh, Ok, ça s'en passe, ça passe, ça te. Na ma tao tito koma wa. Ça so boya ki na. Anga petiki sona. Mo uta na. Tofeli mo.